Bonjour, information beaucoup sur et à temps réel. Et ça va vraiment devoir beaucoup sacré à journal. Yambonda École, magazine d'actualité auto salaire de manière que population partout ici à Bozali, surtout les Congolais, se retrouver Kitoko, Botongo Kinshasa, Moté Congo, Brazzaville, la diaspora, partout ici à Bozali, Botika été, Kimia Kolo Zabe et Ingela, O Mabota Mabino. Avant de faire l'édition de l'émission, comme d'habitude, vous avez une grande ligne de combattre ce qui est composé de la 70e session de l'Assemblée générale des Nations Unies, dans New York, les États-Unis, le chef de l'État, Félix, en tant que secrétaire de Chilombo, a toujours continué à accuser Rwanda, a mené des désordres dans la partie Est et la République démocratique du Congo, élément avant décembre 2024. 3 bateaux de pêche industrielle, il y a Sikador, il y a tout le monde, il y a vraiment Congo, il y a la République du Congo, et qu'on quitte à demander que les Congolais soient mbisi moko ya fraîche et que vous avez éballé na biso bon élément important c'est la mise en makelele et surtout que c'est la périodique mais c'est comme si les Congolais en particulier considérer qu'à période il y a makelele to pe ya misoté ba détail surtout beaucoup sur la carte ya ba élément il y a journée nation moko lelo encore une fois de plus c'est mbote bisika oyo bozali. On est pour l'édition de New York, mercredi le 25 décembre 2024, le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a attaqué la podium de la 70e session de l'Assemblée générale des Nations Unies. Dans l'intervention de Adenosaki, la République du Congo a agressé na Rwanda, a sengi la sanction Moko vous mettez la contre Rwanda. En tout cas, vous avez déterminé un élément aux alliés pour recueillir mon amboka écrit dans Mateta. Monsieur le Président, la situation dans l'Est de la République démocratique du Congo est particulièrement préoccupante. La résurgence du groupe terroriste du M23, soutenu par le Rwanda, a provoqué une crise humanitaire sans précédent avec près de 7 millions de déplacés internes. Cette agression constitue une violation majeure de notre souveraineté nationale. Nous appelons la communauté internationale à condamner fermement ces actes et à imposer des sanctions ciblées contre le Rwanda pour son rôle déstabilisateur et néfaste. Nous exigeons le retrait immédiat et inconditionnel des troupes rwandaises de notre territoire. Bien que les récentes initiatives diplomatiques telles que les pourparlers de Luanda soient encourageantes, elles ne doivent aucunement occulter l'urgence de cette action essentielle. La République démocratique du Congo s'engage activement à établir une paix durable dans l'Est du pays et à promouvoir le développement économique ainsi que le bien-être social des communautés meurtries par ce conflit armé. Elle ne ferme cependant pas la porte à toute opportunité qui l'amènera à cette paix, tout en n'aliénant pas sa souveraineté, encore moins son intégrité territoriale. Dans cette optique, elle est résolument engagée dans la mise en œuvre de la feuille de route adoptée dans le cadre du processus de Luanda, que je soutiens fermement, qui promeut un dialogue de haut niveau visant à restaurer la confiance entre la République démocratique du Congo et le Rwanda, tout en minimisant le risque que la crise sécuritaire actuelle ne dégénère en conflit régional. En outre, mon pays demeure ouvert à toute autre initiative de nos partenaires qui concourrait à l'atteinte de cet objectif noble de paix. Tosi kaka New York, le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azakita ya kostolo na ba autorité ebele azalakina Antonio Guterres, secrétaire général des Nations Unies, président de Pologne et président de Serbie, na ba contact ebele to za ba détail na élément au signé toujours à Wilfried Samba. Ndekolanga ya Congo botala ndenge baza koyambana oyo eza kolakisa bolingo oyo bazalaka nango la cadre ya ba relation. Président Félix Antoine Tshisekedi na Alexander Boutite bakutalaki mikolo eleki na Belgrade tango mokozi ya mboka asalaka visite moko officielle na Serbie. Ezalaki na cadre ya kovanisa diplomatie po na ba profit ya ba peuple yo sotu mibale. Ba betaki masolo ebele po na ba intérêt ba mboka la bango. Ba chef d'état o mibale bondi melanga ike
ba préféré ko approfondir ba relation na bango na ko booster ba secteur local ya agriculture ko sala pe ba infrastructure na éducation. Na yango le président Serbe Boutite azaka la confiance ya peuple congolais pe azako regretter na ba acte oyo Rwanda azako mema la partie est ya République démocratique du Congo. Souci ezasemo ko respect ba frontière ya ba République démocratique du Congo. Bobake kaka la journée wano le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki pe président Pologne na kade kaka ya kokolisa bolingo entre biso na bango. Après wana babenda ki mo pazi po babeta masolo kitoko mais esengeli boyebake kaka na vula oyo na mois de juillet président Pologne atinaki émissaire na awala Kinshasa oyo amemaki message par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo masolo ya digitalisation numérique na coopération ya domaine ya défense la cadre ya surveillance de la frontière ya ngonde babetaki masolongo avec impact na idéologie. Et bongo tango ekomaki tour ya le secrétaire général ya Nations Unies Antonio Guterres basololaki na cadre ya situation sécuritaire pe humanitaire na partie est ya ba République démocratique du Congo. Babetaki pe lisusu masolo po na évolution ya ba processus ya Luanda po na koluka kimia ekota na région mobimba ya Grand Lac. Bondimela ngai ke bapesaki kaka ba courage po na baliti oyo bazala ngo po la réforme ya Conseil de sécurité ya Nations Unies yango pe biso tobetisi kaka mbonda. Tozoka le sumba okona na New York esika pe le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na délégation monene ba Congolais bazali bondimela ke mokozi ya mboka azaki te ko solola ndeko Bill Gates babetaki mi masolo na o etali ko luka pe luka agriculture to pe makam ebele la kati République démocratique du Congo ezo ba avancer moko positif. Mona Congo botala yeyo l'américain Bill Gates ayaki kokutana na le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo surtout ndenge akoma trop na ba action humanitaire azalaki na souci akutana na le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po basala évaluation ya ba action humanitaire en faveur ya ba la République démocratique du Congo. Mais d'abord, merci beaucoup, mais d'abord, il faut savoir que c'est Bill Gates qui avait demandé lui-même de rencontrer le chef de l'État. Donc c'est une demande qui est venue de la part de Bill Gates pour évaluer un petit peu la situation sanitaire dans notre pays, parce que comme vous savez, la Fondation est très impliquée dans le système sanitaire mondial. Et particulièrement dans notre pays, la Fondation lutte pour éradiquer un certain nombre de maladies, notamment la poliomyélite. La poliomyélite, vous savez, c'est cette maladie qui rend les enfants infirmes et qui reste malheureusement des adultes infirmes définitivement. Par rapport à la poliomyélite, avec le soutien de la Fondation, on était en 2022 à 500 cas d'enfants qui sont devenus infirmes. En 2023, on est passé à 200 cas et cette année, on est à 22 cas. Ça veut dire qu'il y a une diminution très importante de la poliomyélite et c'est pour cela qu'il fallait faire le point pour savoir comment est-ce qu'on peut la terminer directement. La deuxième chose, c'est que la vaccination de routine, vous savez, les vaccins que les enfants reçoivent tous les jours, notre pays, qui avait fait des gros efforts en 2019, encore vous vous rappelez, il y avait un gros forum avec la Fondation et on venait d'arriver au pouvoir. Et un an après, on avait augmenté le nombre d'enfants vaccinés de plus de 30 points. Là, on est en train de voir comment est-ce qu'on remonte le taux de vaccination de nos tout petits enfants. Vous savez, la rougeole, la rubéole, la varicelle. Et donc, Bill est venu surtout parler de ça et voir un peu comment aussi aider dans Mpox actuellement, parce que Mpox, vous savez, c'est cette épidémie qui est en cours. Alors, le président de la République a parlé de tous ces problèmes, mais il a aussi posé un problème qui est celui de l'éducation nationale, parce qu'il a demandé effectivement à Bill s'il était possible qu'on aide nos enfants à acquérir des tablettes pour que l'éducation nationale soit facilitée pour la majorité, pour les millions de nos enfants. Alors, Bill a parlé de la connectivité par Starlink. Donc il va travailler éventuellement pour aider la RDC à avoir une connectivité Internet par Starlink, ce qui pourrait donc ensuite permettre que les tablettes puissent permettre effectivement que les enseignants puissent enseigner même à distance à nos enfants. Monsieur Bill Gates a eu engagement. Il y a appuyé le secteur de l'agriculture de la République démocratique du Congo. Donc, et c'est en 2025, à Kaniye Moko, à Kozala Awa, la Katia Mboka, Oyango Pebiso.
Tobetisika Kambonda. Manifestation moko ezalaki à la kata ville province ya Kinshasa moko la mercredi le 25 septembre 2024 à Liboso ya palais de la justice ezalaki bongo bande de la société civile ya ba regroupement ya ba parti politique ya opposition objectif ezalaki c'est moko ya conseil la libération ya ba prisonnier politique ba kotisaki memo na bango et pas ya ye moko ministre de justice mwana mboka Constant Mutamba to za ba détail au signé Yannick Kaloso. Ndeko ya Congo, botala ebele ya bandeko oyo, baza ba militant, ya ba parti politique ya opposition, na ba membre ya société civile. Bazala Kibongo, devant palais de la justice awa, la ville province ya Kinshasa. Bazalaki, na ba kalikopo, na kotelemela, ba arrestation arbitraire pe, qu'on exigeait ma libération sans condition et ma prisonnier politique. Baza qu'on dénonçait ma violation. Oyo elekitro y a droit de l'homme surtout. Y a qu'on s'embouissa ma acteur politique y a opposition. Baza qu'on dénonçait ma violation. Oyo elekitro y a droit de l'homme surtout. Y a ma acteur politique y a opposition pour bangonde baza vraiment ma victime. Basengi libération. Y a cette Kikouni, Jama Kabound, Nama Kimukebai. Depuis un certain temps, l'État congolais s'évertue à violer la constitution congolaise en arrêtant arbitrairement, abusivement des opposants politiques. Le cas du candidat président de la République, Seth Kikouni, qui est aujourd'hui en otage dans les geôles de l'ANER depuis plus de 3 semaines. Nous n'avons pas prévu rencontrer le ministre, mais le ministre est sorti, il est venu vers nous, parce qu'il est ministre de la Justice. Et nous sommes là devant le bâtiment qui est le symbole de la justice de ce pays, pour réclamer libération de tous les prisonniers politiques que nous venons de citer. Le cas de Jean-Marc est un exemple patent, parce qu'il a déjà été assigné à résidence surveillée. Nous avons pris la parole devant le ministre, nous lui avons dit qu'il n'est pas normal dans un État qui se dit de droit que nous ayons des prisonniers politiques incarcérés injustement. Nous parlons de Seth Kikouni, nous parlons de l'honorable Mike Mukebai, de Daniel Saf, nous parlons de la mort de Chérubin Okende. Parce que jusqu'ici, pour nous, Ensemble pour la République, le parti de Moïse Katumbi, nous ne croyons pas au suicide, au soi-disant suicide de Chérubin Okende. Ministre de la Justice, Mwana Mboka Constant Mutamba ye moko, abimaki na bureau na yepo, akutana na bango, azui memo na bango, ba manifestant, baza ko espérer que memo na bango ekobota mbuma ya malamu yango pe biso. Tobetisika Kambonda. Bango bazali ba chapelle masolo étaliste social à la carte République démocratique du Congo zali bongo Fondation Jonathan Sango à travers FJS devise ce qui osali contribuer la sélection fois congolais par jour et que permettre la fin de l'année au sepela kitoko et logo yo na libota na élément signé Wilfried Samba. Ndeko ya Congo papa mama elege tangu esi ebelemi yo moto oyo ozali kolala la pongi lamukapo omona misala kitoko Fondation Jonathan Sango aza kosala à travers ba service na ebele oyo ezana kati ya fondation yeba ke na Fondation Jonathan Sango à travers FJS devise na 500 fois ya pamba par jour et kosala ke na suka ya mvula yona libota na yo mobimba bolia bomela pebo fete kitoko tala ba oyo ba pesaka confiance na Fondation Jonathan Sango ba fete kitoko vula oyo euti kosila nde biso ba mama to sepela ki to sadere na kati to komi ko pesa mbongo chaque jour nde moto na moto ndenge ya sepela ko pesa avantage nange ezali parce que na musala nanga ezo sala mo makambo ebele mutu omona kake biloko eza mibale misatu na mesa biloko mukebo eme na sima nango makambo ebombama ya mwa mingi réunion oyo ya fondation pona mona baninga nde bakotaki basali bazwi biloko ya ngai pe na bakinga pe fona meka na pe na kote yango na koti nde namoni ekende bien ebongo na cadre ya ba formation wana kutu lala na yo pongi ya ba bebe po ba formation eza ebele lokola make-up na misala ya ndenge na ndenge na oyo etali kozwa mosolo pona yo moto ya mombongo ndimela ngai ke soki kaka okoti kuna nyonso ekozala. Je vous informe que soki yo telemite mususu azate biso nde to bana ya Congo yo nanga tokosala ke tozala bien
Tango tolobaki na projet FJS devise kuna tolobaki bongisa bonane ya bana pona yo mutu ya tembe yaka le 24 décembre ya même année otozali yaka yo moko omona bimona meso ekosala yo bien pona kozwa bango ndimela ngai ndeko ya Congo benga bango kaka na ba numéro oyo pe bakoyamba yo avec impact pe na idéologie na fondation Jonathan Sangu pona nyonso ya social yebake oza mobimba fondation Jonathan Sangu yonde mosungi ya peuple congolais fondation Jonathan Sangu congolais andimi yo avec impact na idéologie yebake misala na yo emonani Naibisa Kibino Basober, bon dimanche, qui kalaté beaucoup mon 3 bateaux de pêche industrielle de la République démocratique du Congo. Les alliés à Sika, donc il y a tout mon pia au format de Marata Izine et Kozala Awa avant Soukavoula ou donc avant décembre 2024 annonce ici et Bisco Betambunda et puis le ministre de la pêche et élevage et surtout que 3 experts congolais Bawuti Kolande de la paix Moni donc en tout cas pour ça noter sur tous les temps ça avec impact la idéologie donc calamité congolais en général à Colombie c'est mon fraîche tous les éléments au signé Yannick Kalos. Neko ya Congo yango oyo kimona meso oyo bolukaka yango oyo la République démocratique du Congo ekozwa avant décembre 2024 et surtout que eza bala liboso depuis moka oyo ebotama donc bateau de pêche industrielle ya Sika ya Tumopia oyo euti en direct ya ba usine de fabrication kaka awa na ba Égypte. Bon dimanche que 3 experts marins congolais bakendaki kuna na cadre ya kolandela ba évolution nango ba ekobetsa mbonda avec impact na idéologie na audience oyo bazalaki nango et pas ya le numéro 1 ya pêche et élevage mwana mboka Jean-Pierre Chimanga Bwana bato oyo eza commandé na Égypte na gouvernement congolais ekoya awa la cadre République démocratique du Congo Kobanda ba 16 octobre ndenge délégation oyo eutikuna ebetisi mbonda. La mission s'est déroulée dans de bonnes conditions et nous avons essayé ces navires en plein fleuve Nil. Ce sont des bateaux nouveaux, contrairement à la rumeur qui est circulée. Ce sont des bateaux qui existent bel et bien et nous avons testé le bateau et le résultat était plus que parfait. Et nous avons laissé les travaux d'ajustage et nous allons repartir de nouveau avant le 15 pour ramener les bateaux ici en RDC. Bon numéro que bateau oyo eza baptisé na bakombo ya ba héros nationaux lokola Patrice Emery Lumumba, Simon Kimbangu, Etienne Sekedi wa Mulumba pe et kobanda kosala ba pêche na bibale ya minene oyo eza ala kati ya mboka Congo po et permettre congolais abanda kolia mbisi ya mai lokola na film. Boyebake décision eza se moko ke babato nyonso oyo ekoma ala kati ya mboka avant to comme décembre ya mvula oyo po na ko matérialiser vision chère ya le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po ye alingi vraiment peuple aliambisa ma ya bio ya ba formalité oyo et comme gobebisa ba matama na ba mabumu ya ba congolais. Ah oui, awa kalate to ko bana ko consommer local to ko sepela ete comme appel local la primo copé ya local po na talo moke to boy oh et kenaki ba supermarché et comme so ke pe ya ba. Et Seigneur Congolais tout a bénéficié avec impact de l'idéologie pour et ça la qui toko yango bebiso to betisi kaka mbonda. Direction province Bodimela ke na Butembo na commune ya Boulengera la quartier ya Wenda Mirmoko et Koipe et Bomi des personnes donc ba bessé ba ki balé moko kutu azana état moko très critique to soit élément au signé Benjamin Kilunga ozali témoin événement kuna na niveau ya Butembo. Nekolana ya Congo et sali participer ma komona ba accident mortel oyo et comme ko salema trop à la carte République démocratique du Congo. Botala awa ezalaki na ba 10h pe 11h ya mokola mercredi le 25 septembre 2024 na ville ya Butembo na quartier Wenda kuna na commune ya Boulengera. Clôture oyo boza komona ba brique et bukana kipe et bomi 2 personnes moko capé 2 blessés donc moko azala état moko très critique. Bino Mokobo Kanani, chef du quartier, Abetsa Kimbonda. Il y a une clôture qui s'est écroulée malheureusement
pendant que des enfants étaient de passage, jouant dans les parages, ils ont connu des éclats et consorts. Ce qui est arrivé est arrivé. Nous avons essayé de dépêcher les équipes de secours à cette heure-là pour essayer de voir comment est-ce qu'on pouvait sauver les enfants. Malheureusement, nous avons réussi à récupérer des corps avec des autres qui sont blessés. Parmi ceux qui sont décédés sur les chats qui sont sortis des décombres, il y a un enfant de 10 ans, mais aussi un autre petit garçon de 5 ans. Tous des garçons. Les deux autres qui ont été sauvés ont été conduits aussi à l'hôpital de Katoa et nous sommes en train de prier pour que le beau Dieu nous aide parce que au moins l'un, son état n'est pas tellement critique, mais l'autre c'est celui avec qui nous pensons que les médecins sont en train. Et sali passe pe mawa, ba blessé baza ko zo ba soins médicaux, pe ba wai déjà baza na morgue ya hôpital de référence. Kokwa ya clôture oyo et bébé si pe banda ko ba voisin. Selon ma voisin, clôture o et quoi babana qui peut bongisa donc ba travaux et salaire qui te côté. Mais les chefs du quartier a rassuré bisoke. Ba vérité et quoi bana après ba enquête. Ce sont des choses qui n'ont pas été prévues. Bon, ce sont des enfants qui n'ont pas aussi l'habitude de passer la journée là-bas, mais en mauvais moment, mauvais endroit, autant là et puis ce qui est arrivé est arrivé. Alors, les services sont déjà sur place. Nous, on a fait juste le premier secours, mais les services sont déjà sur place pour essayer d'approfondir avec les enquêtes. Donc, ce sont ces services qui pourront nous dire à la fin quel était le vrai problème. Nyoso oyo, bon dimelangai qui est le cadre de rappel, et Salabi Bongo, la quartier Wenda, donc, ba victime, et Zakaka, bana oyo, bazan zinga, ya le pango oyo clôture et boukane, sali passe pe mawa, bisope mon décolo, to kaboli mawa, na ba famille oyo, et si ba problème, yangope, to petit kaka mbonda. Ye azali champion ya kosali sabal de tout au bas problème purement spirituel physique ezali bongo le grand chef coutumier Ibrahim Cham c'est autre badi ba plan en tout cas so kutai na yeba ke problème tout aux alango ko solution na ngonga muki mbote bankolo mbote kieno bankolo mbote biaka bankolo lobola baka mafunda mbote na bino bisika banso bozwami ezangai le coutumier suprême le coutumier de la nation Mala Ibrahim Shams ba plan nazali moko ya ba coutumier oyo bankoko batindi pona service na bino bantu c'est-à-dire ba makambo nyonso to ba problème nyonso oyo batu bazana yango problème ozana ngo ya kimosuni to problème ozana ngo ya molimo nde yango bankoko batindi ngai na ya awa pona ya kotalisa bino ba problème nyonso oyo bino bozana yango nde na ba kopesi la bino yango solution lokola bat o bazana problème itali mosolo ya finance ba ope bazana ba problème na bandaku na bango ya bolingo mabala tozo ba kosungela batu basi to mibali ko yeba kosunga bango pona mabala. Et puis mosala ba o bazana posa ko luka mosala to ba o bazana posa ya promotion ne toujours ba ko sungela ngo batu ba musu bazana ba masque de vieillesse ba o bazana posa ya bankodia to ba ko sunga bango na yango ba o bazana posa ya ba domination oza la pasteur ono so bazana katia art ba o basala ka art ko pesa bango succès ba koma na ba niveau o bango balingi tozali ko pesa solution na pouvoir ancestral. Quel que soit grandeur, il y a problème to likambo oyo ozana yango soki o contacter biso bakoko bakopesa yo solution soki ozuli baku ya kolanda ngai o contacter nga na numéro nyonso ezawana na barre d'écran tant o contacter nga okoyeba kozwa solution ya makambo oyo ozana yango ezalaki ya bino le coutumier Mala Ibrahim Shams autrement dit ba plan matondo na bino na ndenge bozui occasion ya kolanda ngai population ya Mbujima baza ko sepela et surtout que bazala ko somba masango na prix à 230 à 250 000 francs congolais mais actuellement grâce à service national sur implication propre le chef de l'état Félix Antoine de Chilombo ba côté bon ba tonnage ya masango ebelé donc bazo somba masango la valeur ya 82 500 francs congolais donc kuna baza ko nyingi ata masango lokola kayansa ça tous élément au signé Wilfried Samba. Mone Congo kaka ndenge boyebike soki okei na Mbujima ikuna la province ya Kasai oriental okokama po masango ekoma cher na ndenge moko mabe mais lelo oyo mutu akosa bino te population bauti kozala soulager surtout na mot d'ordre oyo ya le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo
oyo atindi le général Kasoko Kabwik ya service national amemela bango ebele ya masango po banyata yango lokola kayansa na bapri moko ya muke. Bino moko botala masango oyo ezalaki kotekama na ba 250 000 230 000 francs congolais baza kosoma sikoyo na 82 500 francs congolais. Vente esi ebandi mutu akosa bino te. Prix moko très abordable pour la bénéficiaire ndenge kaka ba remercier service national po et ko permettre babokola mabotola bango kitoko. Tumarishila butumbi wala se mutu fulukate tubena mukongo wa kutuwegeshela matala watuja ko shima ya buyi muju mwamba ni tuja to ambakashi. Merci beaucoup le service national, merci beaucoup. Muju basumba sake 82 500. Cher hein, que moins cher. Moins cher. Muju salucha Chisawicha bagwa jambele mshingo mkole mais quand on m'a du mal 7000 mais tu te ça calculer bien ça pour ma 5000 5500 ça c'est moins cher. Merci beaucoup. Je suis très content du et je remercie beaucoup le chef de l'État qui songe vraiment à ce que sa population ne puisse pas vivre de l'insécurité alimentaire. Et je pense qu'il va encore faire plus d'avantages, nous les soutenons. Bon, au grand marché, le sac de 50 kg revient à entre 200 000 et 220 000. Pour ne couper ça et c'est la population, bon baké, service national atier 5 dépôts pour la côté capé, réserve Ezabongo, il y a 6 000 tonnes. Les généraux Kasongo Kabwike, Alobike, Eza Ebele donc Masango et Kobungate. Banya Tango Lokola Kayansa. Vous voyez que c'est du concret. Dans le social, la population de Mbuji-Mayi doit dire merci au commandant suprême qui ne cesse de mettre de moyens importants au service national pour encore accroître la production. Tu vois, chaque année qui vient, on monte. L'année prochaine, ça sera peut-être le double de 6 000, de 7 000, 10 000, 11 000, 12 000 tonnes qu'on va mettre en vente en Mbuji-Mayi. Vous voyez, lorsqu'il disait que non, vraiment, il va faire la revanche du sol sur le sous-sol, des gens pensaient que c'était du n'importe quoi. Mais ici, en Mbuji-Mayi, les gens vivent ça. Nyonso oyo, bondi melangai ke ezakaka, misala ya mabela ba République démocratique du Congo o esalike. Toli ya kitoko masango oyo euti boka bapayate me euti kaka awa et pas bana na biso oyo o bakoma ba rebâtisseur ndeko nanga mwasi olobi nini. Merci beaucoup le service national, merci beaucoup. Biso mbonda ekolo tokosela bandeko na biso ya Mbuji-Mayi en tout cas turo bonyata masango lokola kayansa po et permettre que boni ya kitoko pe mabumu ya kitoko yango biso to betisi kaka mbonda tun. Importance ya ba mbinzo to pe makelele c'est comme si to betango ba kara ok ezara biloko mo pirima périodique qui douce comme la période dans c'est rappel muto me ko consommer on peut bénéficier quand même ba énergie to pe ba vitamine E za la carte mo ko to za période dans mbinzo est réellement que ba quinoa parce que faut ko betango kara to ba to chango ka tout ça élément au signé Wilfried Samba et Yannick Kalos vous avez témoin il y a événement sur le terrain. Période ezalaka na biloko nango toyebike ba période ba manga ba période ba avocat to benga ngo période ba fruits et bimaka ndenge na ndenge malgré mingi ba ki para ko utiliser biloko wana te ba bossa rapport congolais a mesala na ekaka ko lia fufu surtout quinoa vraiment en particulier mais na mikolo oyo ezali période ba mbinzo ezali ko bimana kata ba zamba na ba mboka ezali ko ya ndenge na ndenge ba mbinzo ba makelele o bozali ko mona oyo mais et comment difficile au mona congolais asoma mbinzo to alia makelele c'est comme si importance nango e banaka te mais to na ba mamba teka yango ndenge nini ba betaki mbonda liboso ya caméra na biso. Makele o ezo da plata bateke makele o eza bien na kolia eleka ta kutu musumi mais to pouvoir on pas la kolia pour eza biloko période na mbula moko eza mbala moko eza te ya mikolo nyonso yango to pouvoir pour la kolia yango conseil na kopesa ba pona makele ba lia kango pour eza biloko période eza nini eza formalité eza biloko bokoko. Tokosenga na bakinois to pe bakinoise en particulier boye baka valeur ya biloko oyo la tango ebimaka parce que ezali mingi ba bio to ebike mingi 80% biloko liaka et utaka na libane ya mboka entre autres ba bipanzi bambanga basoso ba mabundu ba Thomson mais oyo ezali vraiment naturel et c'est réalité to comme la période nango ko sombaka yango ko liaka yango parce que ezali ko contribuer na ba santé la biso batu biso awa to betika mbonda. Tout ça, là, c'est comme un rappel de titre, la 79e session, Assemblée générale des Nations Unies, les Makuna, dans New York, qui a connu les États-Unis, le chef de l'État Félix, Antoine de Chilombo, a toujours accusé Rwanda, Ndenge, Azali Kosala, désordre de la partie Est de la République démocratique européenne, Bezouaki, élément OK, avant décembre 2024, 3 bateaux de pêche, il y a 6 cas.
la République démocratique du Congo ya yemoka sombi na misolo na et qu'on a déjà AWP opérationnel pour permettre peuple congolais aller mbisi moko ya fraîche pe bo dans élément oya importance ya mbizone ya makelele pour être vraiment aussi périodique est réellement que ba kinote pe ba congolais en général ba considérer kango bo tu kolanda ba détail na kati ya journal na biso ya mokolo na lelo. On a bouclé complètement l'édition Mokolelo Ozagi Sima Kabera, mais ça là qui te connaît mon amboka. Wilfred Samba, édition Sima Mangepa Yannick Kalo sur le montage. Il y a Igrid Mateta Mer. Beaucoup de toujours s'abonner massivement la chaîne YouTube de son mondial école officielle pub activité la binobo dans Robiso. Pour les salons primo promotionnel sur les que vous allez vraiment journaliste à solo au salon Moussala bien contactez sur le numéro là pour ozoyo pour ozoyer place au travail na biso avec impact et idéologie. Merci pour ça qui est belle la personne qui m'a dit que vraiment la besta au peut-être qu'on fait la fidélité peut-être la bande de co na biso tout mingi comme ça tout ça là ka bientôt on ça 2 ans. Alors ceux qui c'est vraiment dans mon décolle numéro les allez vraiment Orange Money. La bande de co ça niveau poto ceux qui sont sur le niveau finance tout le niveau matériel à Moussala donc peut être S5000 ko le capé Zambia bolingo tout bien bon Zambia sunga tout à repasser un peu bien mingi ya ko le ka esika oyo bozali tout la prochaine maso ko sur azongi je vous ai beaucoup plus bye.